ABC One Television, ABC One Television, ABC One Television, le leader en actualité. D'accord, merci. Mesdames, Messieurs, bonjour, bonsoir. Ça dépend l'heure à laquelle vous nous regardez à travers le monde. Vous qui êtes aux États-Unis, vous qui êtes en France, vous qui êtes dans tout le coin du monde. Nous vous disons merci beaucoup. Comme vous le constatez, nous sommes ici à l'aéroport international de Njili où nous attendons l'arrivée de l'honorable Eliezer Tamboué qui vient des États-Unis. Et vous savez, son départ a suscité beaucoup de polémiques autour de sa santé. Et les uns ont dit qu'il a été empoisonné et les autres ont démenti. Alors, je crois que nous l'attendons avec lui. Donc, c'est un peu qu'on soit interview. Mais en attendant, avant qu'il descende de l'avion, nous allons recueillir quelques impressions de militants que nous avons vus ici, nombreux. On va commencer par notre ami. Bonjour. Bonjour. Boni. Bien. Tomoni osali. Bon, toye awa mpona koyamba monsieur Eliezer mwana ko lupango. Toza délégation ya Mogijo. Yango toye awa, toye koyamba monsieur Eliezer. Alors, nini kolobaka ba de retour bakolanda wana minute oyo na nzela ya airtac awa na Kisasa mpe na nzela ya mikili ya Poto? Bon, tokoloba tozalaki na posa makasi tomona monsieur Eliezer, mpo ndenge akendaki, awumelaki batango ebele. Tozalaki na posa tomona ye. Soki aye, tomoni ye, tokozala na esengo fort avec biso. Toza délégation ya Mogijo, nde moto atindi biso délégation, toya awa toyamba monsieur Eliezer mwana ko lupango. Merci beaucoup. Tomoni mpe ndeko ya mwasi. Bonjour. Bonjour. Boni? Bien. Yo uti wapi? Nga nauti Masina. Ah, o délégation Masina mino toma Mogijo. Ouais. Yo koloba nini par rapport ya arrivée ya mwana mboka Eliezer? Bon, naza na esengo ya komona mwana mboka azongi na mabele na ye. Naza vraiment na Akolanda yo, akolanda mpe yo, Ah, oyebisi nini? Naza na esengo makasi komona mwana mboka anyati, mwana kolo lopango anyati mabele na ye. Azongi na mboka na ye. Naza na esengo makasi. D'accord, merci. Ok, merci beaucoup. Bonjour ndeko na ngai. Ah, bonjour papa. Kombo na- Journaliste. Kombo na ngai papa Landu Ardi. Bino na aéroport aboyi kosala nini na minute oyo? Bon, biso awa na aéroport awa, toye koyamba molobeli na biso oyo biso totinda mpenza na kati ya parlement, ndeko Eliezer mwana kolo lupangu. Oyo eza mabele na ye, locataire te, ye aza nde mwana kolo lupangu. Akendaki séjour ya repos, bakende pourquoi? Bo akendaki séjour parlementaire na ye mpe aye na kati ya mboka na ye, ah, na soins médicaux. Yango toye toyamba ye na honneur nyonso, mpo retour na ye ezolakisa mpenza ke aza mwana ya kolo lopangu, aza moto mosusu te. C'est ce qui a fait que bo se mobiliser pareil pour que boyambaka mwana mboka Eliezer. Bo toye koyamba ye. Afuti bino combien? Afuti biso eloko te. Biso toye nde eloko moko te, toye nde koyamba ye mpo ye aza molobeli na biso. Oyo eza cabinet ya docteur Mogijo oyo tosutenaka ye ntango nyonso, mpo biso nde toza soutien mpenza total oyo ya 100% mpenza. Oyo mpe biso toyali awa mpo tokomi wapi mpe tokosuka te, tokokende libela libela ti tokoyamba ye. Merci beaucoup. Ah. Non, kosima mikote, loba no. Bon, neti biso na part na biso, tozela papa ya toyoki ba argument ebele. Bamisusu bale batiele poison, bamisusu bale na lolenge. Tozela ye moko ntango akoya éclaircir biso na États-Unis, soki akenda kosala ndeni, toyeba mpe lolenge nini mboka ezotambola. Ye nde molobeli na biso ya solo. Merci. Ok, merci beaucoup. Voilà, merci, mesdames, messieurs. Toujours continuer, toujours kozwa quelques interventions. Ya bandeko, baye kozwa mwana mboka Eliezer Tambwe. Bonjour, ndeko na ngai. Bonjour. Namoni yo toute joyeuse alors. Oui, je suis très contente vraiment. Très, très contente d'être là. Qu'est-ce que tu es venu faire ici? Oui, nous sommes venus récupérer, prendre notre frère Eliezer Ntambwe, mwana kolo lopango. Azongi na mabele ya bakoko, na mabele na bango, na lopango na bango. Nous sommes là à l'aéroport, en train d'attendre son arrivée. Certainement tout content parce qu'il nous a manqué pendant beaucoup de temps. Ça fait combien de temps? Un laps de temps, un laps de moment. Lui, c'est un jour quand il n'est pas là. 3 mois, 4 mois ou comment? On ne définit pas. Mais lui, il nous manque tous les jours. Mais selon nos informations, il a fait 2 mois. Voyons voir. Mais lui-même, un jour seulement, il n'est pas là, il nous manque. Comprenez qu'il a toujours quelque chose de mieux à donner, quelque chose à ajouter. Sa présence nous fait vraiment du bien parce que chez lui, on apprend. Exact, parce que vous parlez bien. Et il y a eu quelques polémiques autour de sa santé. Est-ce que vous confirmez cela? Les uns ont dit qu'il a été empoisonné et les autres démentent. Qu'est-ce que vous vous dites? Bon, pour plus de précision, il est là. Il est déjà. Na kati ya mabele. Je préférais qu'il y a certaines questions. Qu'on lui fasse une interview. Certainement, je préfère parce que c'est lui le maître de sa santé. C'est lui qui a beaucoup plus à nous expliquer parce que moi, je ne sais pas tout donner. Hein. Certainement, il est là. Il sera là bientôt avec nous et nous vous permettons, nous, nous sommes, il est là pour le peuple. Hein. C'est quelqu'un de peuple. Il vous recevra certainement, je suis sûre. Et c'est à lui de poser ces genres de questions qui vous donnent avec précision. Vous êtes de quelle commune? Moi, je suis de Ngaliema. Oui. Vous êtes une base de Ngaliema? Oui, je suis une base de Ngaliema. Vos agents? Non, ils sont là, ils sont là, ils se reposent dans des voitures en attendant qu'ils soient venus. Ah oui. Il est déjà descendu? Apparemment, oui, il y a des informations qu'il est déjà là. Bon, il est en train de suivre le processus comme tout le monde. Hein. Il descend jusqu'à ce qu'il rentre et jusqu'à ce qu'il sorte et puis nous le recevons. Apparemment, il est déjà là parce qu'il devait atterrir déjà depuis 17 heures. Et le point de chute, c'est où? Le point de chute, je vois mon directeur qui est à côté de moi. Mais certainement, je crois que c'est sous Victoire. Il est où? Il est où? Je vais voir Papa Bertin. Oui, c'est vrai. Papa Bertin, c'est lui qui doit connaître. Mais à ce que je sache, c'est sous Victoire. Parce que Kinshasa, Victoire, c'est le centre. Hein. Le centre, tout le monde prend bien son transport et rentre chez soi. Mais vous êtes optimiste que M. Eliezer Tambwe reprend totalement sa santé? Yes. Yeah. You speak English too? Yeah, I tried. You try to speak. You can say something to all people who are following us now, according to Eliezer. Yeah, we're here for to take him. This I thank God because here, he came here. Yeah. He come back. Yeah, he came back, right. He come from USA. All right. He from USA. Yeah. So I thank my God because I think to see now, during some minutes, see him, touch him, yeah. He said what? 2 months ago, he's okay. It's many, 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 many. No problem. Do you something to head? A message? Yeah, a message. So I want to speak in French. Try. Go ahead. Oh, no matter. C'est faciliter un peu la population, tout le monde. No problem. Go. Do you speak Portuguese? Portuguese too? Ah non. Non, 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 je ne sais pas prendre tout le temps, parce que moi je suis congolais, je suis censée parler un peu plus de langues de ma, de Bon, chez Lingala, moi. toke Lingala. En tout cas, dans ce pays mingi, pour tout ça, awa, pour nako Non, toi, yamba. tu as dit, message à Souka, vous avez Bon, message à Souka, c'est que, bana mabele, bayeba que, azongi, moi na kolo lopango, c'est un héritier, hein. Moi la kolo lopango, azalaka héritier. Aye déjà, c'est que ba Congo balobaka ti salume banda, hein? Boulot et bandi, ba solo yango e bandi, makambo e bandi. Nous vous appelons vraiment à nous suivre dans la émission parce que nous rentrons déjà dans le terrain dans Msala. Déjà, oh, yo, déjà, je crois bien que ABC One, une chaîne oyo eza na kati ya États-Unis, déjà ba Rolanda, na Kinshasa na AirTag. Déjà chaîne Mukuna, ba reçoit déjà image lobi lundi. Déjà YouTube Kalami tezo kota nango awa. D'abord omona l'arrivée triomphale il y a honorable Alain, pardon, Alex à côté Linga Makasi. Oh là là, qu'est-ce qui ne va pas? Donc honorable, hein, Eliezer Tambwe. C'est ça, hein? C'est l'absence lingua, excusez-moi. C'est la AirTag. Radio Télévision ACK et puis ABC One aux États-Unis. Ah, nous vous remercions vraiment beaucoup d'être là. Ça montre déjà que besoin na kati ya mabele. Ndeko na biso mwana nkolo lopango biso nyonso na kati ya mabele ya bakoko. En tout cas, merci d'abord pour votre présence. Merci, merci, merci beaucoup. Bonjour, papa Nangai. Bonjour. Vraiment, toye à tout le monde devant l'aéroport. Yo pe kozwa kaka honorable Alexis. En tout cas, totamboli. Pardon, Eliezer. Totamboli, touti, comme moi, j'habite ma campagne, et Binza. Alors, toye na ba base na biso, koyamba moko na biso oyo, totikie na maboko ya Nzambe, ke Nzambe abatela ye bisika azalaki, ndenge abimaki, tolobaki ke amati na makolo, akozonga na makolo. Alors, l'air to apprendre que tobengani biso na biso, bana club tokomi wapi, tosangani, tolobi non, toya koyamba. C'est pourquoi soki otali okomona bato toza ebele awa, base ya bisika nyonso tofandaka na ba quartier na biso, tobimi na ba quartier, tozwi bato ebele ke toya koyamba honorable Eliezer Tambwe. Je suis pasteur, oui. D'accord. Alors, 2 mois après, à Manka Kibino awa na ebité, et ça vous fait comment? Comment vous avez passé des temps pour une absence na ye? Alors, lelo yo, au manifestant, on est. Vraiment, parlement ezangaki lolenge na yango ya kozala. Parce que Eliezer, c'est un homme qui traite le dossier de sa manière. Alors, lokola azalaki te, un homme social, un homme qui sait comment vivre avec tout le monde, il défend tout le monde, même les babolas comme ça se dit, il est le défenseur de tout le monde. C'est pourquoi nous lui avons voté pour nous défendre dans notre parlement. Alors, il était parti, nous avons demandé le bon Dieu de le protéger. Il est revenu aujourd'hui, nous sommes là pour l'accueillir dans nos mains et glorifier encore le Seigneur qui l'a protégé. D'accord, merci beaucoup. Merci. Ok, merci mesdames, messieurs. Je crois bomoni tokoti na kati awa pour kotozela mwana mboka Eliezer Tambwe. Alors tozwi moko oyo ya proche ya Eliezer ye yo. Bonjour Fofana. Bonjour. Mopanzi sango mpe lokola ngai. Ah non, lelo naza na cadre ya mopanzi sango te. Lelo mpe na défendre makila ya Tambwe. Lelo mpenza tuka mambo moi lelo nasimi micro te. Lelo na osentir que na honoré d'abord, c'est-à-dire moko ya famille ya libota Eliezer azo remercier bapanzi sango mpo Eliezer ateka ndunda te. Eliezer mpe ayemba nzembo te, akotaka mpe na studio te ayemba musique. Eliezer apona lelo kodéfendre peuple congolais. Yango lelo ngai naye na casquette ya famille, c'est-à-dire koremercier lolenge oyo bozosalela famille Tambwe mosala mpo boza reconnaître ye comme collègue na bino, mpo ye moko aboyaki député. Yango alobaka keno ye mpenza il faut arespecte kote auti. Eza teke bamosusu owangana journalisme, après elobenga Paul Chilun kena opesanga carte. Soki okosala bulo nini, okokende kosala baémission ya babola to okende kodéfendre bana Makala, bana Kiseso, est ce que D'accord, Fofana, 2 mois après, je crois 2 mois après séjour na ye, mais il y a eu une polémique autour de sa santé. Qu'est-ce qui s'est passé au juste? Est-ce que c'est une vraie information ou c'est une fausse information? Bon, na vie faut tosalaka très attention na bato oyo moni. Joseph Kabila atiki suki na mandefu. Yo mpo olamuki kaka na ntongo, otiki suki na mandefu, mais mwasi no alinga yo na kovo, mais yo ozotika suki pwani. Lelo Epenge Fofana na ye na luki moko boye, naza le seul journaliste naosala émission, mais atiaka numéro na ngai na TV te. Nalobi nini? Soki madame lelo akoluka nga, akoya koluka ata yo abi: "Ah tonton, omoni moto osali na ye émission wana, nayi nakabela ye." Neti lelo naza na mutu naza remercier. Faut komiyebaka move yo oambiaka na média. Biso toye koya nakuti yo, j'ai beaucoup de respect na yo na makambo te. Mwana mboka Eliezer ezwaka ye, yo ozalaka eya butu eya mbula, toke na parquet, tozalaki nao. Mwana mboka Eliezer o boye, tozalaki na yo. Toke na intérêt, toketala mambo ya Sankuru, mambo ya diamant, tozalaki na yo. Toke susu mambo etali keno insécurité na Lubumbashi, mpo na Moïse azolinga azonga, mais komi boye boye babomi bato, tozalaki na yo. Ti Eliezer comme député national mamemi biso, yo ozalaki témoin. Non, en tout cas nasala baémission, mais émission eza na mwa différence. Kokoso oyo Eliezer azwi, ye aza témoin. Tokendaki, Eliezer abengi bajournaliste ndambu, ye azalaki na kati. Toyei komona ministre intérieur oyo obengi ndeko Basile keno insécurité eza na ville ya Lubumbashi. Mais comment yo ministre intérieur ofandi awa? Tozalaki na yo. Mbala moko aye kokende chef de l'État. Ntango ekomi keno bakende na Est, lokola bakendaki na Beni na campagne te, lokola promesse ya chef de l'État alobaki keno soki azwi pouvoir akoya na Beni, Eliezer alingaka amona na miso. Eliezer ake na Goma. Ntango akomi na Goma, bake Beni, Bukavu, nde Eliezer azongi mabe. Suwa Eliezer ezalaki nini? Avant tosala élection, ebembe Etienne Tshisekedi ezonga na mboka. Ntango bayi bakunda ye na Gombe, bato tu baboya. Eliezer alakisaki mokili eboyi. Lelo Eliezer baempoisonne ye. Mais yo atake soki c'est vrai, mpoka towana babelge, towana bafrançais, mais oka tolobaka lingala oyo toya bandeko. Si c'est vrai ndenge oyo eza na nga boye, oapprendre ke baempoisonne nga, okoke pena na studio osala nzembo, mpo toza na babelge na bafrançais, mais tosalanaka na lingala. Nayebisi yo ti ndenge toza na yo. Ntango bakangi Eliezer na parquet, tobeta bangungi na yo ti na Senko. Ntango bacompliquer biso vie na bato ya oia, tolala na pelouse na yo ti mambo etali Congo, mpo oza Congolais. Okedefendre Rwanda te, okodefendre Congo Braza te. Tolala na yo na Senko, tozobeta bangungi. Mais eza na bato oyo nde bamoni ke Félix abimi. Lelo Félix akomi shawarma, poulet mayo. Na facilité. Bato basala combat baza. Oki yango nayebi so bato basala combat baza awa. Eliezer, Nzambe abateli ye mpo bakolo ye batiki ye nanu te. Tolika eke ndenge ndeko Eliezer azoya, donc c'est déjà ok. Bon, nga asoli na Eliezer parce que Eliezer nasolola na ye à tout moment, mpe bato bayebi soki bamoni Epenge Fofana, babeyi bamoni mwana mboka Eliezer. Oza comprendre, ngai nayebi même ata ndenge alati na même mutuka akomata awa, ngai nayebi yango. Oza comprendre, nayebi ke no yo moko oyebi ndenge Eliezer ata amoni bato ebele, mais soki amoni ke elongi na ayebi place atiaka yo. Toye komonaka na miso, comprendre yo mpo nini ofandi na ndako te, ozwa image na site ya moto mosusu otia. Mo préféré yo moko omona Eliezer. Eliezer akosala déclaration libanda awa, mpo soki no ngai nayebi mambo tozosala, azobima awa, akosala déclaration libanda awa nde tojuge ti. D'accord, merci Fofana. Ndeko Bibi Kapinga, excusez. Ndeko Bibi Kapinga. Système kutu ya osala ndenge moko nasala kutu ba reportage. Mona ndeko Eliezer alinga bima yango, bozomona makelele boye encore lisusu, bomoni ta désordre ezosalama mpona ndeko Eliezer alinga bima. Déjà abimi. Bandeko. Basécurité baboyi bato bakota ntina kati kuna, nde baza libanda, nde yango wana basiliki, baningi basala encore quoi là-bas. Beaucoup, mesdames, messieurs, comme vous avez constaté, awa ezali engouement ya population, bazolinga bakota pour que l'Eliezer abima, mais moi mobulu elingi obima awa, bazolinga pour que bakota na ndenge ya force, mais avion euti koatterrir tout à l'heure, donc c'est-à-dire Air France ekiti, le temps asala baformalité po abima, population lobi il faut ekota ti na salle. Bon, c'est ça, on peut bomona bata sécurité baza koempêcher population eke normal, sinon te bakoya kobimisa mwa désordre. Yango wana bozomona na bilili na bino, voilà quoi. Abima, tokende na ye na kimia. Bandeko, tosengi kimia, tokita na ndeko Eliezer na kimia, toke tika ti na ndako na kimia, kimia. Bandeko, tosengi bandeko kimia, tobimisa honorable na biso, toke etika ye. Biso Force du progrès, toye kozwa mutu na biso, mutu asoutenir biso bamoments difficile, tosoutenir ye ntina su na suka. Merci. Ntambo ye sikoyo esali bango mwa zuwa moko boye, badisperse biso. Ndenge nini ezokontinue kaka babiloko? Omoni babiloko ndenge ezokontinue. Omoni soki moto abimisi lianzi, papa, omoni soki moto abimisi lianzi, mwa mokusa wana etikalaka. Omoni baoyo baza awa, baza mokusa, mokusa ya bato ya Kabila. Bao batikali awa bazobengana biso, tokɔta te, ekosila. Nazwa biso biloko wana ekosila. Message na chef de l'État mpona batracasserie. Nabengi chef de l'État Félix Tshisekedi Tshilombo. Vieux, ozoyoka, ozalaki vieux na biso l'opposition. Toza na aéroport awa, batracasserie, balingi te toyamba mwana mboka Eliezer Ntambwe. Bazobengana biso, bazotindika biso, bazosala oyo bango balingi. Biso na bango ya lelo tokosilana awa. Merci beaucoup ndeko. Merci beaucoup. Mais commentaire nini osala parce que biloko to deplorons na ntango ya ndeko Kabila mais na ndeko Fatshi eza susu esalema kaka. Te bon babiloko eloko na basengaka ke non batala eloko parce que biso tout toza bacongolais, eza te ke non loko omoni ke non moto alati veste, balati boye, yo omoni ke non te loko aza honorable, bafongola mpe akotaka, eza place ya biso nyonso. Mais toyebi ke non bamosusu mpe bapesa mbongo mpo balekana. Yango nde to bantivalere nde tokotelemela eloko oyo bantivalere, corruption nde yango tozoboya. Corruption tobenda se te, pouvoir tozwi eza ya corruption te. Boyoka aire yango, mosala nano ebandi te, bientôt kala te gouvernement ezobima, tokosembola bulo. Soki oza moto ba corruption, yeba ta yango, oyeba nde ya kose soigner. Merci beaucoup. Oui. Il faut ça déclaration. Yokosala nini? Oyo akweyisi pamba. Président apesi bien te so matika liboso apesi bango yasi etange. Maleme papa, ba sotele mouton bakoleka mpe eza sensibilité wana sensibilité. Abi Tanya, Tanya aza impoli plus que Nadège. Ozanga moto mpenza ozolanda. Voilà, kei liboso. Mwa moke, voilà. Ah. Yango nde makambo. Honorable nde makambo. Palais du peuple molili. Eh! Na eh, oui. Peuple ndenge eza molili. Tala. Bomoni eh? Tala palais du peuple yango wana. Wana eza kwa Kisasa mbako ete place ya parlement. Na kati ya conférence de presse wana, mpona bakombata ebele te ya koloba mpona kolemba, eza mercredi oyo nakosala conférence de presse wana mpona koyebisa bino makambo nyonso ete. Merci beaucoup mpona ngonga na bino. Eza na baoyo bauti mosika, eza na baoyo bakendaki aéroport depuis 14 heures, depuis 13 heures. Merci beaucoup mpona patience na bino. Merci. ABC One Television, ABC One Television, ABC One Television, le leader.